tangu ifweni dipanda dia nzole bana bilaka bana mvuluzi kimbangu babundi bitumba tolongi dipanda yango bongele meso mwele Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Nzambe ya pesi biso mokongo atalomboka Kongo Oso moindo mayelete Efungamelo ya likita bapandisango omboka belezika batata, bamama, bilenge, bandeko elongo na bapandisango nyonso na etonga oyo toponi toloba liboso na monoko na biso yango tolobi yenge keno mbote na bino bonjour ngai papa Bolengu na telemi liboso na bino pona kosunga etamboliseli ya likita oyo esangisi biso lelo na mokolo ya misato tobengi le 19 décembre 2018 pona kofungola nzela na bobengami na biso totombeli bino baso boyei bolamu papa Simo Kimbangu mvuluzi Kimbangu yende molimo mosantu atindeli mokili mobimba maloba oyo na nzela ya bapandisango oyo bafandi na mboka oyo alobi tango ekoki po mindele bafandeli Kongo batika pona boyeli tango batata bamama bandeko esengeli na biso tolanda nano na liboso bilili ngi ya kimia pe na bokebi nyonso mayemaso ekoleka kuna po esunga biso na nzela oyo biso nyonso esengeli tolanda kino suka balobi bakozala sambo na sima mituna pe miyano na kozonga na suka pona kusukisa liyangani na biso pona kolimbola na lopoto. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, distingués invités, attachés de presse ici présents, bonjour. Moi, Papa Bolengu, qui se tient devant vous, je suis le modérateur du jour. Avant de commencer notre programme, nous souhaitons à tous la bienvenue. Notre message que nous tenons à présenter vient tout droit de Simo Kimbangu, le Saint-Esprit que le monde ne connaît pas encore. C'est lui notre sauveur. Il lance un avertissement à toutes les puissances qui ont colonisé et qui continuent de détruire le Congo, d'abandonner leur occupation. Afin de gagner du temps, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous vous invitons dans un premier temps de tourner vos regards ou nos regards vers l'écran géant juste en face de vous, afin de nous imprégner du message merveilleux qui nous servira davantage. Nous aurons 16 intervenants avant les questions et réponses et j'interviendrai pour clôturer notre séance. Merci et suivant, avec attention. Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema Nzambe ya pesi biso mokongo atalomboka Kongo Oso moindo mayelete Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te Soki mondele asali ya kozuwa ya molokola ya ye Nzambe azongeli bango kasi tembe jani na bango Zela zela
ezangisi bango mapamboli. Bato bayindo kosekaseka na bango ezangisi bango mayele ya lola. Kongo mboka monene Afrika mobimbe yebi yango. Mabota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema. Nzambe apesi biso mokongo atalomboka Kongo. Poso moindo mayele te. Moindo akoki kondima eloko ya moninga moindo te. Soki mondele asali ya kozwa yango lokola ya ye. Nzambe azongeli bango kasi tembe jali na bango. Zela zela ezangisi bango mapamboli. Kosekaseka na bango ezangisi bango mayele ya lola. Mboka Kongo elebani olikolo. Mboka bakoko bamonelaka faso na likambo yo. Ebomani lelo evanelo ya Nzambe. Mboka Kongo elebani olikolo. Mboka bakoko bamonelaka faso na likambo yo. Ebomani lelo evanelo ya Nzambe. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Totayo mokili mobimba mabota majali na pasi lokola minote. Solo loko solo indolo jali neka monika monie. Totayo mokili mobimba mabota majali na pasi lokola minote. Solo loko solo indolo jali neka monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tuzangilele tesengo waindo sena pasi. Kolia pasi kuwada peko tambora pasi. Tuzangilele tesengo waindo sena pasi. Kolia pasi kuwada peko tambora pasi. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Batotoli ya kibango lelo bakomi libota ya Nzambe. Kasi bango moko basosolaka te. Batotoli ya kibango lelo bakomi libota ya Nzambe. Kasi bango moko basosolaka te. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie. Tobengi yo nkolo, tobengi yo nkolo, tobengi yo yakauka kanika monika monie.
secoué par l'influence coloniale où les valeurs traditionnelles ont été laminées, que Papa Kimbangu, en bon visionnaire, transcendra par son attitude et comportement les barrières linguistiques, régionales, ethniques et religieuses pour rêver un tout autre Congo, celui qui doit revenir à ses fils. Ce rêve d'un exceptionnel patriotisme n'épargnera pas Papa Kimbangu des ennuis judiciaires malgré le caractère non violent du mouvement né de sa pensée religieuse. La présence de Papa Simon Kimbangu au cœur du continent noir fera briller la flamme de libération en secouant l'édifice colonial dans ses fondements. D'où sa célèbre phrase « Noir deviendra blanc, blanc deviendra noir » qui symbolise la libération des énergies constitue les socles d'une nouvelle bâtisse pour un monde meilleur. Papa Kimbangu avait grand pour agir localement. En ressuscitant les morts, en guérissant et bénissant tous ceux qui allaient à sa rencontre sans la moindre rétribution, la célébrité de Papa Kimbangu allait de plus en plus grandissante. Et celle-ci devenait de plus en plus inquiétante pour le pouvoir colonial qui n'hésitera pas de déclencher contre Papa Kimbangu une poursuite judiciaire. Le 6 juin 1921, Papa Simon Kimbangu se fera traquer par l'administrateur Morel qui l'a contraint à l'exil forcé en Banzasanda. Et 4 mois plus tard, Papa Simon Kimbangu se livrera personnellement à ses bourreaux le 12 septembre 1921. Ce jour-là, le spectacle était ahurissant quand l'administrateur Snook, au pied de la colline sainte, avec ses soldats, mettait la main sur le prophète noir. Et sans la moindre résistance, il sera arrêté et sous bonne garde conduit en Banzangungu pour être jugé devant le tribunal militaire. Ces procès, uniques en son genre, connaîtra 7 séances dont la première audience avait eu lieu le 29 septembre 1921 et dirigé de main de maître par M. De Rossi, sujet italien, jésuite de son état, dont voici le verdict. Jugement du Conseil de guerre de Tisville. Audience publique du 3 octobre 1921. En cause, ministère public. Contre, Kimbangu et consorts. Vu.
par le Conseil de guerre siégeant à Tisville, région soumise au régime militaire mitigé par ordonnance numéro 89 en date du 12 août 1921, du vice-gouverneur général de la province du Congo-Kassai, la procédure à charge des prévenus Kibangu Simon, Mandobé, Zola, Matveni, Lenj, Sambou Simon, Nimba Filemon, Mata, Umbaki André, Kelani John, Batoba, Samissioni, Batoba David, Malaika Setni, prévenus d'avoir porté atteinte à la sûreté de l'État et à la tranquillité publique, Johan Lumbuende, Bemba et Dingo Wabela, prévenus de la dite infraction. Vu l'assignation des prévenus à la requête de l'officier du ministère public en date du 28 septembre 1921, oui, le ministère public en ses réquisitions, oui, les prévenus en leur dire et moyens de défense présentés par eux-mêmes, le Conseil de guerre, attendu qu'il est établi que le 11 mai 1921, au village Unkamba, l'administrateur du territoire des Cataractes Sud dut subir les volontés des prophètes, de leurs aides et des bandes d'indigènes qui étaient réunis. Attendu que le 6 juin suivant, le même fonctionnaire chargé de procéder à l'arrestation du prophète en chef, Kibangu, y fut violemment attaqué par la foule et que 2 de ses soldats y furent blessés à coups de pierre et de couteau. Attendu que les foules réunies par les prophètes étaient manifestement hostiles à l'État. Attendu que le nommé Kibangu, en répandant et en faisant répandre sciemment des faux bruits de guérison et de résurrection, et en se posant en envoyé de Dieu, jeta l'alarme dans l'esprit des populations indigènes que par ses agissements et ses propos, il porta une atteinte profonde à la tranquillité publique. Attendu que Kibangu est parvenu en expliquant et en faisant expliquer le texte de la Bible à sa façon par ses aides et adeptes, à imposer ses volontés aux populations, qu'il a affirmé son prestige, comme il a déjà été dit, en répandant et en faisant répandre toujours par ses aides des faux bruits de miracles, en tenant des séances d'hommes et d'envoyés de Dieu dans son village et ailleurs, que c'est pendant ces séances qu'on a inculqué aux indigènes les fausses idées de religion, qu'on les a excitées contre les pouvoirs publics établis, attendu que Kibangu a été reconnu par les médecins saints de corps et d'esprit, et par conséquent responsable de tous ces actes, que ces crises de nerfs ne sont que de la simulation, qu'il se peut que quelques cas de maladies nerveuses aient été guéris par suggestion, mais que le prévenu en a profité pour tromper la bonne foi de la masse destinée à servir d'instrument inconscient à ses fins, que le but poursuivi était celui de détruire l'autorité de l'État, attendu qu'il demeure établi que par ses actes, propos, agissements, écrits, chants et son histoire dictée par lui-même, Simon Kibangu s'est érigé en rédempteur et sauveur de la race noire en désignant le blanc comme l'ennemi, en l'appelant l'ennemi abominable. Bon, tangu bisuzo jago lala sinjiri bongo Simoni Mbango mukolo mushusu tikitele wana bengiye awi Simoni Mbango ngai okobima kokenda bo bayina buku na yewa na buku na ezali mokebo munene kasandele kimingi soki bakangesi esika moko boyo komona pembeni na yango ezali kosana na soko jana malaya na miso kotambala mibalete sikawa digitere wana mose kasombo akamati buku wana abwaki yango na se na mabele abisimo kamata boroko na esili simo alobi te ngai na pesa ki bino buku na ngai na maboko bino nyokoli ngai mingi na kati na fizo numéro 1 bino kangaki ngai na isavet na nani na Kisasa bo tangu bino kangi ngai na Kisasa na pesa ki bino buku na ngai na maboko bino nyokoli ngai mingi ko kamata ngai okeko tia ni ngai na se na njetre na drapeau ko beta ngai masase soki mbalaboni esika ngai naza kokende bino za koyeba te ekomi na midi nazali na hotel Njina tangu na mende kolia bakende kotala kuna balobi ndenge nini moto oyo tobeti masase kuna limwaki tomwani yete maloba na ye simo aza koloba na kasombo mosesete ndenge wana
Tango Simon azalaki na prison. Likambo nini ya likambo isi asalaki kona papate yolobi ozalaki na prison wana. Mobale moko komona gwangoma azalaki pe na prison alaki mbula mine na prison wana. Bongo miso na ye oyo kufaki ebimi libanda. Moto wana alali mbula mine na kati ya prison paka na malali na miso wana ebima libanda. Mokomusi na midi Simon abimi na mbasani oyo batiaki likolo batiaki ndako ya sobe bati ngengere monene kona we babetekele kwa mopela betek ya pandi na giti wandenge na pandi bumu mobale wana gwangoma ayaki albi Simoni Mbangu yo sanguna etambulo kwa yezo ngenge nini ngai na moni pasi na mission na ngai soko de mutu na njambia solo obikiza ngai ti bo ye aseki albi solo jagoro balikambo ya solo abwaki soi na ye na maboko na ye moko tango ate na boko na miso na tata wana kupaka miso na ye zongi lokola ndenge tata na ya botaki ye bongo tango yango wana tango tani na pela to ye na musala wana okengre bato na fizo nambo bo monere mosetrepe dictateur atali moto wana gwangoma miso na nyonso efungulani abi koma abengisi ye na miso na basoda nyonso na bato ya ndoro batremi abi yo o miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komi bo wana sejalo zabo abi koma abi ndenge nini penza moto yo miso na ye esali bo ya solo mondela tika kotuna ante miso to lala wa mbula na mbula to mona ka moto yo miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komi bo ya lo mi mondele na ibi ko bomba e temo se telefemo se kasombo bino ba mindele o jali ko kangani moto pamba bino yibi makamona nja tala moto yo Simon Mbangu atenga kaka soi pamba tena miso na ngai mbula mine yao na pijo miso na ngai ekomile kwa tata na ngai ya bota kingai bongo bino ko tina nini na kati na bino mindele oyibi ko sala likamo ndenge yete moto bikizinga ezali ye epe ba mindele bakamwa ki tru ba bengi tata wana gwangoma moto beteki ye pimbo wana zai Cesar zabo zai moto na Belleville pimbo babete pimbo mwambe ba ndenge nini yo kende ko sola na Simon abikiziyo pona nini bo eleki mikolo toye ko ya sindiri mosusu sikawana babengisi Simon Mbangu biso to pandi basoda libwa to biso to pandi boyo awa zai bilo ya kasombo mo setelpe o dikite na ndolo abengisi ye pona bakeko bimisa ye pona na ndako na zaki go lala paka ye moko paka pempene babimisi aye alobi dikitera alobi Simon Mbangu lelo yoko kende bongo Simon alobi bo bino lobi ngana ko kende buku na ngai wa mo seserepe monde na ndolo dikitere kasombo ayebisi Simon alobi yoko tuna buku na yo zikaki na biro ya bisika zambi kuna na isabeleville ba benga ka wota ko bisika bisika ngwana alobi buku na yo ziki kuna Simon Mbangu alobi na alobi te buku na ngai bino koloba te eziki kuna na moto sika bino bamindela kamati yango bombi yango na prake ya bino ezali kuna bino banja te ngana yibi yango te ezali kuna to bamindela batali bo te dikitera tali ete alobi bo bajonge zaye kuna na pijo bajonge ze kuna ndako na ye eleki mikolo soki pose soki boni Simon akamati malale wana zaki malale makasi te fevere kamati ye bakamati bati na fizo oyo na kati na hopitalo na Isabelle l'hopitalo wana ezali ndako moko molai bato musu bapoto kote paka bato ya fizo bakonda iso kazali malale bakoza na kati na ndako wana basoda baza kende kola asindiri na bango donc ba prisonnier bazaki na esika na bango prisonnier mobimba ndako yango mobimba paka prisonnier soka zui malali malali akoti wana ndako wana ndako molai bongo soda misato toza olala soda misato bongo pona yango mobimba pona toza basoda libwa pona kukombolona mbo mokolo oyo mosusu wana babengi biso sinziri biso basoda misato bazaki biso oyo penza tozaki basoda libwa bongo na elongo oyo makambo ebimaki tozaki basoda misato ngai sakwa bango ezambe alo poste malengo kamini bo na kati yango wana ngai nazali ngombe na isala pete twali bozara malengo kamini azali pe ngombe ya isala tetwali na ye paka na isala lokola bo ezembe lo poste azali moto ya biso moko tetwali bozala ye azali mongbandi ya guga biso misato tolalaki sindiri wana tango tolali sindiri wana ekomi na 5 heures ya tongo
tango ngonga na mopere zago bete ya yambo na woki kaka ngengere zago ya kuna ibanda ngerenge babeti pote yo ngai na jaki nango na tema boko na posi na ngai na bimisi mafungule na fungule molango nani pote na fijo bo masele kasimira koti o masele musiju ba to kataka yedi ba kataka ni bena tumba kalandi kala senga koti ale na mopere baleki sala lokola bon exemple le poste azali moto ya biso pote twali bozala ya zali mongbandi ya guga biso misato to la kisindiri wana tango to la kisindiri wana ikomi na sengele ya tongo tango ngonga na mopere zago bete ya yambo na woki kaka ngengele zago ya kuna ibanda ngerenge babeti pote yo ngai na jaki nango na tema boko na posi na ngai na bimisi mafungule na fungule molango nani pote na fijo bo masele kasimira koti o masele musiju ba to kataka yedi ba kataka ni bena tumba kalandi kala senga koti ale na mopere baleki mbeto moko mi bale misat kati na mbeto misato wana simo azako lala na ye na akamati matala na te na se na sima kuse misato kwa na moto misato na makora azako lala na ye na se na sima na matala na ye donc ba prisonnier bazaki na mbeto te bazaki bango nyonso tu baza na mbeto ya lingaki kola na mbeto te ate na ye matala na kati ya sima oleka mbeto moko mibale misato katikati na mine ate matala na ye wana bon bamasere na kasimiri na sango baleki batelemi liboso na ye numero 1 nga nazali mokrito ya katolike nazali ngombe mpe nsima zali mokongo nayebi koloba likambo ya lokuta te oyo namonaki na miso sikawa abengi nga numero 1 alobi mwana na ngai pomikese tulila ngai na bamindele eloko nini bayei kosala awa ngai nalingi nateleme nayiya naleka kuna alobi na ngai tika maloba nini balingi koloba nakoloba na bango panda na yo teleme na yo bon simo numero 1 maloba na ye atuni masele kasimiri atuni ye alobi yo na sango na yo bino ye kosala nini masele kasimiri moto abongolaki ye maloba alobi toye kopesa ye mafuta masuka mpo ozali na maladi simo numero 1 alobi na bango alobi tala nakopesa bino apiso moko soki bino yebi likambo wana ngai nakondima kopesa ni ngai mafuta masuka kasi soki bino yebi yango te okobima ni mbango okendeni na bino bon wana biso nyonso na bato ya boloko totelemi tozali kotala kaka ndenge ya koloba na mindele wana na 5 heures ya tongo na 5 heures ya tongo wana ese komi 5 heures ya tongo mpenza wana ese mwa tongo ebandi kotalana bon atuni alobi bo ngai simo natuni bino basango na bamasele na bino mibale wana oyeba solo mpenza soki oyo kopesa nga mafuta masuka yeba mokolo ngai simo na kokufa lelo tolobi tombula mosusu soki bino tangi yango okopesa nga mafuta masuka soki bino tangi yango te nakobenga na bino banzi ngai soki nazali kokufa nde motuna na ngai na miso na nzambe na bino bamindele ndenge bino osali ngai mabe nazali kokufa malale te nakokufa mituna nsima na mituna na ngai soki nakufi bino bamindele okomona pasi nsima na ngai esika ye alobi boyo bamasele nyonso babandi kobima bango na mopere babimi bakei ntango babimi bakei totikali na 6 heures mpenza ye moko akamati esito kuse oyo aye mibale ezalaki kuse misato na moto misato na makolo akamati oyo mibale kuna apandisi na makolo oyo na kuse moto ezala makolo apandi lokola ndenge apandi boyo alobi bino bana na ngai bato ya prisonnier telemeni nyonso okoya kozinga ngai nazali na liloba lelo mpo na koyebisa bino mpe na mibale lelo nakokufa na 3 heures ya moi ezalaki mokolo nini wana ezalaki mokolo mosa mitano donc le 12 octobre komisa mitano sikawa ngai na maloba na ngai natuni ndeko na ngai zambelo posi moninga na ngai soda na monoko na mboka ngai bikoma ndenge nini mobali oyo tata oyo azali na malali makasi te alobi akokufa na 3 heures akokufa na ndenge nini oyo ndeko na ngai wana abongwani maloba alobi joseph ndeko na ngai yo ntango biso tozalaki bana tozali koyoka sango na simo kaka tozali bana oloba na moto likambo moke yo bongoli simo mpe bakangi biso na mosala soda toyi tokengeli ye na boloko tomoni miyalaki na ye ndenge ye alobi bia na sindi na biso boyo tokotala kaka
akokufa lokola iseki Nzambe sango na ye etamboli lokola Yesu tika koloba ndenge wana biwape likuta akufa te mutu aze malali te malali moke boyo pasi ya moto pamba akufa ndenge nini bon ayebisi bato ya boloko boya bibana lokola ngana kokufa na 3 ya moi bino kobosana likambo ya Nzambe te naza koyebisa bino basoda babana na ngai basoda misato bapumika ese bazali koyoka ngai na kokufa na 3h na mibale kosambela Nzambe mikolo nyonso Nzambe azali te befo te okende na ndako na Nzambe ni Nzambe ndima yo lukuta Nzambe kondima olingi kolala osambeli olingi okende mosala liboso sala mosala sambela ye Nzambe kokitela ye Nzambe apone sika moko te bon sika wana esika yebisi boyo apesi kaka tole wana kubosana makambo na Nzambe te alobi bo bana palangana ali ba mutu na mutu azongi na mbeto na ye wana tikali kaka ngai malengo kamini biso waseda misatu tozali maizikite mpona likambo oyo bakita kokufa na 3h na moi tozali kokanisa tobi bungu ndenge nini mutu azali malali makasi te akokufa na ndenge nini ye malengo kamini alobi na ngai yeze putika likambo wana tokotala lokola tozali numero 3 akokufa paka na sinzi na biso tokotala sika wana biso topandi wana te are 9h baninga na biso mosusu baye kokombola biso tokende na corps de garde imede aye apandi boye te bon sika wana baye kolongola bango ba numero 2 numero 1 nani biso numero 3 toye na ine mpona kokanga nzela mpaka bato na mboka nde bakoya kokombola biso ntango tobandi kozongana na wana bon ngai nalobi na malengo kamini sika wana kotala ndenge yo tembe biso tote biso awa tokolongola mpaka 4h30 pamba te baninga na biso bakoya kolongola biso na mboka tokotala eloko nini simo alobaki topandi mosika te ale 2h yango oyo 2h ekoki wana ale moke boyo ale 3h moins 20 3h moins 20 wana ale abengi baninga na ye nyonso oyo bato na prison baye lokola ndenge alobaki liboso abibana telemeni nazana maloba na suka mpona koyebisa bino na prisonnier nyonso wana bazalaki na kati na ndoro esa petite ebele bakondani ve kondani ndako wana moto mosusu ya pamba poto te ebele bakondani na kati ya prison wana soki azali na malali baye kotia ele wana moke boyo ale na 3h moins 20 abengisi bango abi bana ngai yaka makambo ngai nalobaki ese ekoki sika balingi ekoka tango bango baye batelemi bazingi biso mpe basoda misato wana ali totelemi kaka wana ngai mpaka pepe na ye boyo wana bozotelema na babondoki na mondoki totelemi kaka boyo ye oyo apandi na kusi na ye boyo bato yo mpo ezali boyo ye azalaki na epai na gauche na molongo ya bambeto ya gauche nzoka nde azakola na mbeto te na se na nsima tango wana ekomi boyo eye kokoma 3h moins 20 abengisi bango baye batelemi alobi bana maloba na ngai na suka oyo ngai naza kokufa na 3h juste bino moko kotala balele yango oyo ozali na bapromikese naza koloba likambo ya solo likuta te kobosana likambo na Nzambe te azali kopesa mpenza mongongo makasi abi likambo na Nzambe kobosana te bana ngai naza kokufa na 3h juste bongo bino kobosana likambo na Nzambe te lokola ndenge nayebisi bino motina nayebisaki bino liboso ntango wana aza koloba na monoko na Swahili ube na Lingala aza koloba na Lingala mpenza ayo na biso mpenza aza koloba biso na Lingala fo biso bato mingi bazali wana basangasanga bakondani mingi bayebi Mangala bayebi Mangala bakobongola baninga na bango na Kiswahili bon alobi bo sikawa pomike simona na ngai bino sali mosana soda pe bitumba otambini sikawa lokola bino otikali boy ta makambo mosusu etumba mosusu ekobima eloko moko kosala bino te ari yaka na liboko na yo ngai isakwa bango nakamati liboko na ngai numero 1 na droite na pesi ya boki soi wana mbala mibale abengi malengo kamini o muninga na ngai wana pomike esi malengo kamini abwaki soi mbala mibale ezembe loposi ndenge moko alobi bana okosala ni mosanso ta bitumba yango eza kobima ndenge boni nsima otambelini sikawa lokola bino otikali boye ta makambo mosusu etumba mosusu ekobima eloko moko kosala bino te ari yaka na liboko na yo ngai
isakwa bango na kamati liboko na ngai numéro 1 na droite na pesi abwaki soi wana mbala mibale abengi malengo kamini o muninga na ngai wana pumikes malengo kamini abwaki soi mbala mibale ezembe loposi ndenge moko alobi bana okosala ni mosanso ta bitumba yango eza kobima ndenge boni nsima okokende ni okokóma ne mboka na bino na solo mpenza maloba na tata wana ntango asiezi boye ekomi 3h08 abendi mpaka kusei na ye wana na moto mibale moko atikali kuna bakezi likolo na ye mosusu ntango abakezi wana alobi bana tikai malamu mbo ete ngai nasi akei na ngai lokola ndenge ngai nalobaki na bino nakokufa yo nakufi ezali motuna na ngai na miso ya mindele akamati liboko na ye ya mobali atuti awa na panje na ye ki mbala moko azongezi atuti 3 oyo na gosi ndenge moko lokola mbala 6 amoni mpaka akpeli likolo na matala na ye wana kopema te nini te lokola moto akufi te alali kaka ndenge wana donc asali matata te lokola matata ta moke te apei kaka boyo nye makalekale nye wana nga nalobi ezembe loposi azembe loposi alobi omoni likambo nga nalobaki na yo tala ngai mpe nalobi likambo te nakamati trevoni wana tozali trevoi misato na kati na ndolo wana ngai numero 1 trevoi na ngai numero 2 trevoi na ye na kati oyo asuka kuna nakamati na ngai natuni na digitere mose kasombo oyo digitere ya ndoro nalobi kasombo yaka noki sima kufia na 3h08 mondere wana ya simo nani ya pizo wana mose kasombo alobi promika se dalo balikambo ya solo nga alobi ya solo yaka noki alobi kutanga alobi solo penza moke boyo ye pe na kaye na voiture na ya komi kuna na porte kuna atiki voiture ya koti tango akoti kuna akeko kamata munganga major oyebi kombo ya monganga wana baza kobenga mongombe pe ye alongolaki mpaka epale na kisasa ntango yango ayebi nano kiswahili malamu te aza koloba mpaka mangala monganga yango awa nyonso matiti kaka molai boye bayei na bango mibale baye batelemi liboso na nsima tete eloko moko basimbi nzoto na ye nano ezali te sika oyo moke oyo masere oyo ayaki na sango bango nyonso mibale masere kasimi na ye bakata ibe balandi bango batali simo alandi boye te bandi koloba monoko na mboka tetete bela ngai na koti awa nano bafuki te ale monganga major babimi bango nyonso bakei na biro na ye mpo biro na ye ezalaki mpaka na kati na hopital bakei kotelefone kuna ntango batelefoni kuna bamende na soda basopani bademitatere bamende ya mboka basopani kuna baye batundi mpenza nsima na biso bo babandi koloba te monoko na bango na frama moto moko asimbi nano ye azali te bindele batondi kotonda balobani boye te ale bwana eres isitriki bwana eres aye bango na jeune na ye bwana kiana baye batremi balobani frama te monoko na mboka banda baninga na biso bayaki mpona kokombola biso wape ekomi 4h30 mo ezali te bango mosekazo balobi bino teleme kuna biso toza kotrede makambo nini simo akufi na baninga na bino basoda bakoyebisa biso makambo nini eleka ta butu bino kokende kaka bino panda inano kaka wana sika wana balobani boye titititi namoni isitriki bwana yes aye abengi nga pomekes yo ezali moto na wapi nga nalobi nga nazali ngombe ya na isitriki itala tetwale boza abi wi ngai nasali mosanga soda mpona nazalaki komanda epa na bino lokola ngai na ye awa isitriki lokola mosanga ngai soda sili nazali mondele na mayele balobi yo ozali mayele ezali isitriki awa ngai nayebi na ngai kiswele te natuni yo moto na mangala mpenza mpo ngai napandi na mboka na bino oyebisa ngai eloko nini ntango nsima akufaki maloba nini alobaki na bato mwana na ngai nalobi na yo bwana eres atremi ale bwana kiana oyo azwi na azalaki na boku boye nazali koloba makambo moko na mondele wana isitriki wana bwana eres bazali kokoma na mokanda moko na bandi baka lokola ndenge sango ayaki kopesa ye mafuta masuka na ndenge maloba ye alobaki na ndenge abimisi bango na ndenge yo abengaki bato ya boloko na ndenge asalaki biso makambo nyonso tu nayebisi nyonso bazali kotandikana
na mukanda te na suki zinga alobi tala yo zali sitiriki maloba simo alobaki na yebi kolekeza te nga nazali mokrito lokola suka na maloba na ye alobaki yango soki lukuta tuna bakondani nyonso na maninga na ngai basoda bazali pisa ngai nayebi kolekeza iloba isusu te suka na maloba na simo alobaki wana bo na ndenge nyonso tu oyo abeteki maboko na ye awa ntango akufi baye kobenga ntango basambisi ngai wana te esili babengi Auguste azali moto na Isangani mwana mobali wana moto abandaki kopasola bato moto moyindo liboso numero 1 ntango baforama ya kala mwana wana donc sikoyo balingi kosala autopsie sika babengi ye babengi Auguste alali mbula zomi na libwana mosana monganga bongo ntango azali zambi kuna Elisabethville mosi soki akufi bakopasola ye mobali akufi bapasola ye batala malali mwana ndenge moko babengi Auguste babe Auguste yaka Auguste ye monganga majoro abandi koloba na ye aye bekule pamba te moto mosusu akufaka ntango alingaki akende kopasola ye akuti moto wana azali na sa molo asi alamukaki azali na mato na maboko babeteke ye na libolongo badi bongo wana ebukanaki moto akufa wana moto akufa wana bongo ye atambulaka bo ate boye aye bekule monganga majoro alobi na ye bo simo imbango akufi awa na basindili na yo mpe basindili oyo bayi lelo ye akolala paka wana awa na prison oyo na kati na boloko awo bongo na 6 heures bino kobimisa ye kotia na sa mol bino kopasola ye yo bagwite agwite alobi na miso na monganga major abi yo monganga major oza mondele simo atambu isango lokola yezo ngai nazwaki ezidawa likolo na makambo oyo simo atambu isango ngai nayebi kopasola ye te soki ngai ndenge mosusu napasoli ye ngai moko nayebi kopasuka nayebi te yo monganga majoro yo moko kopasola ye abimi na kanda ke abi ngai te bino moko kopasola ye bon ntango wana esili bona eres apesi ngai maboko mondele wana esipiliki abi solo premier case soki mpo na yo te nayebaki makambo epasa ya wasika simo akufi alobaki te abimisi 20 francs oyo toza obenga pata mine ndenge ya kasabubu wana oyo yakala pata mine apesi ngai abe komena likaya bon sikoyo simo bapasolaki ete bapasolaki ezali likisolo molai te bon ntango akufi mokolo na mitano wana bon mokolo na pose biso tosi akei na mboka batie biso na gamio biso tokei baninga na biso oyo bayaki kokombola biso batikali bapesi kusini nyonso na bango balobi bo simo bino kokengela ya kolala awa na 5 heures ya ntongo na 6 heures bakomeme ye bakotie na sa molu bongo bakopasola ye balingi opasola mokolo na pose bon sika ntango tokei na mboka tobandi koloba boye te ngai nalobi ngai namoni makambo lelo oyo ndenge makambo tobandi koloba namoni nganga alobi bobi na kokende mosala na kosala pa mosusu na bakizo mosusu te na kotelema mpaka na dirisoro bato bapasolaka koni na kati na hopitalo wana jambisa molu boyo ndako libanda oyo elali bakosopaka koni oyo ya kopasola koni na nsima na ndako mosusu soki otelemi kuna oza komona pote oyo bapasolaka bato ngai na mwana moko yango bakakomona ngubete nayebisi ngai alobi tokoteleme lelo na dirisio ya bato oyo bakokataka koni nakoyebisa na seza mboyo nayeba ndenge nini makambo oyo ya simo akufaki na miso na biso ndenge bakopasola ekende kosuka ntongo etali mokona pose tokei komela ti ye nyonso esili gamio mibale ye tokoti bakei kosopa biso kuna basopi biso kuna na dirisio ya bato oyo bakokataka koni nakoyebisa na seza mboyo nayeba ndenge nini makambo oyo ya simo akufaki na miso na biso ndenge bakopasola ekende kosuka ntongo etali mokona pose tokei komela ti ye nyonso esili gamio mibale ye tokoti bakei kosopa biso kuna basopi biso kuna na ndolo wana babetisi bato akimbo te ale babandi mosala kokabola babenga soda akumbi bato na abimi na bango te ekokoma bato na bapasolaka kone na mwani mboyo abengi ngai alisa kwa kamata bato jomi na mibale ngube te ale bimisa mingorofone nani boleti wana bakende kopasola koni baya kosopawa ngai na sepeli ngai alobi lelo makambo koleka nakomwana yango nyonso lokwayo na mwana kilobi
sikawali tokoti na bato biso ya boloko wana na babolete babandi kopasula kuni bapasuli kuni te yebo koma na 8h30 ye bamunganga wana bazaki bango misatu na bamase balwati bilamba ya pembe ali isupane bakamate mosusu ya muhindo babakizi bate balagayo ya pembe wana maboko bakei bakoti mpona kopasula simo tango bapasuli ye oyo wana tango babandi kopasula ye oyo mwendeko na biso Augustin ya moto muhindo oyo aboyaki wana ye pe aleki yake kokota mpona kotala bon tango bazali kopasula ye wana ti linge kuma na never biso ezali komona vatiri ezali koya ebele vatiri tondi na hôpital bazali kokota kuna nzoka nde tango bapasuli Simon misopo ezali te biloko na libumu ezali te wana minde batelefoni kala bango moko bazali koya mpona batala na miso mpo makambo na mindele balingaka bamona na miso tala bato bamindele bon namona kaka Augustin abimi amoni ngai alobi tata gaito takambo oyo tata yakupaki na miso na yo lobi nzoka nde eloko oyo azalaki kotuta boye na panzi na yo alongoli biloko na ye nyonso na libumu misopo ezali te motema ezali te yango bamindele batelefoni bango moko baya komona makambo oyo ya miso oza komona tango wana bamindele babandi koya komona yango na miso basali mosala bango te mosika te ngai alobi buta aye koyebisa biso nyonso ngai alobi nzoka nde tango tata yo atutaki batoro na ye wana aza kobimisa biloko na ye moko ayebi ntina awa miloko oyo wana bizali te ye moko ayebi ntina midi mosika te midi boyi bamemi biso tozongi kotika bato ya boloko biso mituka memi biso tokei na mboka mokona pose wana voilà le 13 octobre 1951 voilà sika wana tongo etali mokona dimanche bakende okunde mokoni ya poso mokona pose nde bakende okunda kasi bapasole paka mokona pose te tango bakundi eboni eza kokende te liloba yango nyonso moyo naza kokende nango mpona kosukiza yango sika wana ale biso tokei na mboka tongo tani dimanche oyo wana tango bakei okunda ye mokona pose babimisi bapulishi zomi na motoba bapulishi tango ezali bikoti motani balobi bino okokende na dita na Simon okolala wana makambo bino komwana okoya kolakizana biso bakumushe do bapolisi bakola na cimetière voilà kokengele ye tango bakunde mokona poste donc balali kuna ko kako ngaiti tango bango bapolisi balali kuna tongo etani bango bamona kili kambo moko te baye kofuta la po bona ba 9h30 biso to ndimi apele siria to paranga to bimina bes pona ko mere do pandenge biso wa soldato mesene to tamboli kuna te linge kuma na 10h nzoka nde tumbandi kumona bakelo babandi kobenga biso na kelo nzoka nde tango wana kumusele moko azali kokende na mvine kasai elandi elongoli mpaka wana lima te na code gati te kuna na momime esika basalaka jama bongo tango kumusele wana aza koya na tukutuku na ye aye komona soda moko azali na buku ndenge oyo ya buku ya Simon zambi tango yakufaki buku ekimaki na bamindele baza komona lisusu te soda wana afunguli yango boyo azali koya malembe mpaka na babala aza kotanga kumisala eza koya na voiture nana tukutuku na ye amoni boyo alobi yo soda ye noiri buku oyo ozwi ye alobi buku na ngai soda wana alobi na ye boyo soki ezalaka soda te ezali kaka ye moko asalaki boyo bamwana na ngai na yo o wana toyebi te sika wana kumisala ya tremisi alobi pese ngai buku oyo ye alobi nakopesa mpona ni buku na ngai tango Simon akamati buku wana naloba mpaka ye moko wana soda wana akamati buku apesi kumisala misapi na ye ekomi zomi misapi na liboko ekomi zomi bato basoda bazali koya wana balobi o soda nyonso azonga kuna na mboka o kumisala wana tali boyo akamati tukutuku akei akomi soki 100 metre motema na epaso alobi ti ndenge nini natiki nwale na likambo oyo donc asimbaki su buku yango azongisaki ye kotango azongisi ye misapi na ezongi ndenge ezalaki motema na mundele epasoki alobi koma basoda nyonso oyo biso totambolaki toza koyaka na babala bakomisele batelefoni bango bazali kosala biso bapikiso tu na bilamba na biso mpaka koluka buku ale bazongisi biso basoda tutu eyenga wana biso tomelaki te tu na bataillon o soda moko abima te bele basi na bango bazala kobima kosomba biloko donc akufi vendredi le 12 octobre na 3h to 15h o makambo yo mona mokolo na yenga
Le 14. Ouais, bon. Sikawana, allez. Tongo tali mukona dimanche, nanani na lundi, allez, ton dîner père. Na tongo. Para compagnie, mon délai m'a mandé à bito, Sikawa, allez, bien, nyoso basoda, moto na moto abimate, na monoko na ndako na ye. Babanduko fungula biso ba sanduku. Ojana sanduku na yo, allez, kitiza. Ofunguli yo moko wa mamindele ko luka mabuku biloko nini. Soki ba monite eloko moko ta bitaba kuta na biloko ya lita muzefu bakolo bate. Barbi biso za luka paka buku. Pambate buku ezaki na simo soda moko ezaki na yango na maboko. Basali yango ko luka biso titi do. Banda muntu bakundage moko na poste. Moko na lendi biso apikiso, moko na mibale, na misatu. Na midi. Na misatu na midi. Tiga molongo ya wana kisasa. Ujako ukanga? Nazayoka. Tiga molongo wana kisasa ba o tika konyoko ni basoda kuna na isabe dividi pamba mutu wana tomoni na hotel nzina wana midi. Simo dimbango. Bamoni na hotel. Na hotel apandi. Ale ba mindele ba para compagnie ba bandiko yebe sabi biso ba bia makambo wana siri. Mutu wana tolukaki makambo na basa yebi makambo na kuna na isabe dividi. Na Leopoldville batindi biso tiga mo. Bakosali basabi bisote. Ezaki paka ye moko asaki makambo na ye wana ezali abaluka kindu soda asali makambo na ye yango mwani biso kuna tango tozaki kuna tango sima kupi biso basoda tosalaki buyo bongo makambo nga na mwanaki yango wana nayebi koloba makambo kuta te mosusu nati bakeza te oyo ye alobaki te pamba te ngai te nazali moto na ye wa soki tokende kokuta na ye akoloba ya solo tata oyo olobaki makambo na ngai zite na asika yo zako oloba ngai moko na zako ndima yango ozako mwana na mwana ngai suka ni makambo na ngai wana to na mwana kina miso moto alobeli ngai te yango oyo. Merci mingi tata sa kwa bango nakanisi baninga na mususu bazalaki na bango mibale mususu bazali na bazalaki na kisasa oyo mususu asezaka mbula akendeki mboka ezembe repose oyo malengo kamini tango babengana tango tosezaki mbula tokomea wa ya kamataki mosala na polisi tango babenganaki ba polisi yo moko yebi tango yango soki yo komina no boite o babenganaki ba polisi ya kendeki mboka mutatikalaka wa mpaka ngai ndo bino nyonso bozalaki bokufaki te moko te bitumba ye tobunde nani ngai te nakende mboka na bunde bitumba te na lebeli te nazoki pota moko te ngai oyo naye kosieza na soso sengi na bimi na soso sengi tango tosiezi bitumba na baisangani bamanono nini mboka ekuna nyonso tango tokamati momimena na katanga nazali na terre makambo moko baninga baza kokata na makolo maboko koboma masasi eza koleka kozwa ngai te tala ngai oyo. Bon, merci mingi tata. Lokola ye alobaki na ngai te okosala mosala soda te eloko moko okosala yo te okobima mpaka boye kozwa mpe eloko moko te ngai nazali ozali mpe na makasi nazali kaka na makasi soki mpe pembe te okolaka moroke babote na 1915 makambo na simo nyonso yango wana mwana ngai oyo namonaki na miso. Sur les images, nous voyons la prison de Kasombo où le prophète Simon Kimbangu a séjourné 30 années durant. Et là, c'était la petite cellule de la prison de Kasombo. Et c'est après que vous verrez comment est-ce que le corps du prophète a été exhumé. Le prophète Simon Kimbangu, pour qui nous commémorons ce dimanche, puisque c'était le 12 octobre, c'était le mardi, le 31e anniversaire de sa mort odieuse, survenue en 1951 dans sa cellule de prisonnier à Lubumbashi, est né le 12 septembre 1887 en Kamba, dans la sous-région de Cataracte, région du Bas-Zaïre, de Papa Kouyela et de Maman Louézi. Le destin lui arracha très tôt ses parents et fut élevé par sa tante Kinzembo. Devenu adulte, il cultiva la terre aux côtés de son épouse, Maman Mouilou Marie, avec qui il eut 3 fils dont sa grande Kisolokele, sa grande Dialungana et son fils Diangenda Kuntima. Kimbangu fit 4 ans d'études primaires à la mission baptiste BMS de Gombe-Lutete à moins de 10 km d'Nkamba où il fut baptisé en 1915.
Chrétien modèle, les missionnaires protestants n'hésiteront pas à le nommer catéchiste dans son village. Vers les années 1918, Christ lui apparut et lui chargea d'une mission de plus grande, celle de paître son troupeau. Simon répliqua en disant qu'il n'était pas assez savant pour remplir cette besogne qui relevait des droits aux pasteurs et aux gens plus instruits. Mais Christ insista. Les appels du Christ furent pressants et Kimbangu s'en ira se réfugier à Kinshasa, abandonnant sa famille, où il fut embauché aux HCB, Huileries du Congo belge, actuelle compagnie Lever Zaïre, comme pointeur. Un mauvais sort le poursuit. À chaque jour de paye, son salaire était acquitté par un inconnu, 3 fois de suite avant qu'il ne se présente devant l'agent payeur. Christ, toujours lui, ordonna Kimbangu de regagner le village pour débuter sa mission. Chemin faisant, à Kazangoulou, alors qu'il traversait la voie ferrée, le policier Fumfu lui arracha son maigre sachet qui contenait 3 poissons fumés et de la chikwank que les amis lui ont donné pour soulager sa chère épouse et ses 3 enfants restés au village. Au matin du 6 avril, Simon Kimbangu, alors qu'il s'en allait au marché de Nsona Kiyenzi, accompagné de son fils aîné Kisolokele, fut contraint par Christ de guérir Maman Kantondo, alors agonisante, en lui imposant les mains au nom du Christ. C'était un Kombe Kinsuka. Kimbangu se voit attirer des milliers de gens par son message de l'évangile et ses guérisons miraculeuses. Les gens croient en Dieu, les fétiches sont jetés, les paralytiques marchent, les aveugles recouvrent la vue, les morts ressuscitent. La foule sent la présence de Dieu parmi elles par l'action de Simon Kimbangu. Les morts se font rares, les hôpitaux se vident au profit de Kimbangu. On sent et on a horreur à faire du mal. Ceci se passe au vu même des missionnaires et de l'administrateur Morel qui est descendu en Kamba le 11 mai 1921 pour mener l'enquête. C'est suite aux plaintes des missionnaires qu'il a quitté. Notre premier intervenant, Moto ya liboso oyo akoloba, ezali papa mokolo auti na Montréal, akoleka liboso po na kolendisa biso na boyebi na ye. J'invite papa Mokolo qui vient de Montréal de passer devant pour nous présenter la suite du programme. Nous sommes bel et bien le 19 décembre 2018. Nous sommes à Bruxelles, capitale de la Belgique, où nous sommes convoqués à une conférence de presse de Bana Bilaka Yamvuluzi Tata Kimbangu, laquelle conférence de presse réunit les médias de partout au monde. Les ambassades étaient convoquées, les pays tiers, et vous savez, Bruxelles c'est la capitale de l'Europe. Et c'est pour cela d'ailleurs à ce titre-là aussi que finalement cette conférence a été convoquée ici à Bruxelles. De quoi il est question? Nous disons tout de suite que la Belgique partage une bonne partie de son histoire avec le Congo. Le Congo a commencé à exister bien avant la Belgique. Le Congo, c'est le premier État au monde qui a donc existé en tant que tel. Alors, à quoi consistait cette indépendance? La personne centrale de cette indépendance, ou le message central, c'est la libération totale et définitive de la République démocratique du Congo, de l'homme noir et de l'Afrique tout entière. Nous allons donc par quelques petits instants vous disséquer cette libération de Tata Simon Kimbangu et la pièce maîtresse de cette proprement dite libération. Et qu'en est-il exactement? 1921, Simon Kimbangu entreprend la mission de libération. Il est par là le premier noir
d'avoir demandé l'indépendance en Afrique noire et aussi le premier de tous les Congolais d'avoir dit non à la colonisation et de parler déjà en 1921 de l'indépendance de l'homme noir et de sa libération totale. Il a ainsi promis l'indépendance à deux niveaux. L'indépendance politique qui sera l'affaire des bureaucrates, des administrateurs, laquelle indépendance sera dirigée donc par ces gens-là et ces gens-là seront manipulés jusqu'à la moelle extrême par l'Occident, l'Europe. Donc, ce seraient des gens qui vont être en servitude permanente avec l'Europe. Il viendra finalement une deuxième indépendance. Et cette deuxième indépendance, elle sera spirituelle. Et avant cette indépendance spirituelle, ou quand elle sera annoncée, il y aura la libération totale et définitive aussi des esclaves qui sont partis du Congo. Je vous rappelle à cet effet que les premiers esclaves sont partis du Congo, au royaume du Congo, le 20 août 1619 qu'ils arrivent à Jacksonville, aux États-Unis. Et ils vont y arriver aujourd'hui, cette année, l'année qui vient, l'année demain, l'année prochaine. Ce serait donc 400 ans bibliques accomplis. Ce qui fait un total de 4400 ans de l'esclavage de l'homme noir qui se termine à corps et à cri. Elle se termine. Et désormais, à partir du Congo, le Congo sera le moteur, l'épicentre de cette indépendance dont Simon Kimbangu lui-même est la boussole de cette indépendance. Quant à ceux qui sont allés à l'extérieur en Amérique, qui devront rentrer parce que Nkamba apprête sa belle robe pour recevoir, n'est-ce pas, toutes ces personnes qui sont allées en esclavage qui ont duré 400 ans. Et plus les 4000 de servitude de l'homme noir, évidemment, nous parlons de l'indépendance totale, définitive de l'Afrique, de l'homme noir et particulièrement du Congo qui est l'épicentre de cette libération. Alors pourquoi parlons-nous de Tata Kimbangu en ce moment? Tata Kimbangu a produit une histoire. Il est l'auteur d'une histoire très libérateur. Et cette histoire très libératrice, je veux dire, elle est très mal connue, très mal connue par les Congolais eux-mêmes et par tous les autres Africains. Tout simplement parce que les occupants, et je vais vous rappeler que le mot Mundele, en fait, ça veut dire terroriste. Mundele, dans le Kikongo, ça veut dire terroriste. Au départ, quand ils sont arrivés au Congo, dans le Congo de nos ancêtres, quand les gens le voyaient, les gens fouillaient. Pourquoi? Parce qu'ils ont tué 20 Congo d'Antotila ou Mbanza Congo étaient abandonnés pendant 20 ans. À cause du terrorisme qui a été fait, on a tué Ndona Kimpavita, brûlé vive par le capucin, les prêtres capucins, qui sont partis de Rome et les autres. Et finalement, cette cruauté, c'était pour la première fois que les gens ont vu ça. Et quand on voyait un Mundele, on fouillait. Donc Mundele équivalait aux terroristes. Voilà. Donc ça, c'est d'une partie historique que nous pouvons retenir. Bien. Nous en venons en fait comment on a voulu cacher l'histoire de Tata Simon Kimbangu. En 1921, il a dit le noir deviendra blanc et le blanc deviendra noir. Ça se passe où? Ça se passe en Banzasanda, en Kamba, le 10 septembre. Il a dit ça dans son discours. Et c'est à cause de cette phrase, mais aussi à cause de la jalousie, de la haine, des miracles que Tata Kimbangu a produits, que finalement, il fut arrêté, emprisonné et jugé par une cour martiale, finalement, mis en prison. Nous rappelons à la Belgique, nous rappelons au monde entier, aux Congolais et à tous les Africains, que Simon Kimbangu est le plus vieux prisonnier au monde, qui a fait jour pour jour 30 ans. Mais nous avons vu
On a plébiscité des personnes comme Mandela, comme les autres, mais le véritable prisonnier d'opinion qui est resté dans sa cellule pendant 30 ans est toujours méconnu. Pourquoi? Parce que la libération ou la promulgation ou l'effet de donner l'information sur Simon Kimbangu équivaut à ouvrir son histoire. Et cette histoire amène, n'est-ce pas, la libération. Et cette libération n'est pas bonne pour tout le monde, pour les uns ou pour les autres. Alors, ça fait que on a caché l'histoire de Tata Simon Kimbangu. Alors, la conférence de Bruxelles de ce jour, c'est une conférence où le conférencier et les Banabilaka, dans la lettre que nous vous avons déjà montrée, font, n'est-ce pas, un résumé de l'ouvrage que Tata Kimbangu a dicté à notre frère, Papa Tuzolana Sakibanza Ngiangalele. Et dans ce livre, il montre exactement cette libération, comment le peuple noir devra se libérer. Et cette libération, comme nous l'avons dit, il a dit à 2 étapes. L'étape première, la libération politique, qui va se passer pour la majeure de temps pendant les années 60. Et la deuxième indépendance, qui est l'indépendance de la prise de conscience du peuple noir. Et je crois que de partout au monde, on remarque en effet que les Congolais, les Africains, sont en voie de prendre une indépendance. Et ils parlent maintenant comme si ils ont rompu les cordons de la domination, de l'exploitation. Alors, l'indépendance totale et définitive du Congo, de l'Afrique et de l'homme noir est donc commencée depuis, n'est-ce pas, le 30 août 2018. Pourquoi? Parce que cette lettre que je viens de vous présenter tantôt a été distribuée à tous les États. Tous les États qui ont participé à la conférence de Berlin, qui ont partagé l'Afrique et depuis qui décident sur le sort de l'Afrique. Et à partir du 30 août 2018, ils savent, ils ont reçu cette lettre dans laquelle on dit la libération totale et définitive de l'homme noir et de l'Afrique. Qui va donner cette indépendance? Le peuple ne demande pas à quelqu'un de venir nous libérer. Nous sommes indépendants, nous sommes libres à dater de ces jours. Donc c'est dans ce cadre-là que cette conférence est organisée, mais aussi l'approfondissement de l'histoire de Tata Kimbangu. L'histoire qui a été couverte quand même par les dominateurs qui ne veulent pas que les Congolais puissent connaître cette histoire de leurs ancêtres. Naguère, histoire traitée comme de la sorcellerie, de la magie. Mais en même temps, ici même à 2 pas d'ici, au musée de Tervuren, à quelques coins de rue, au musée de Tervuren, il y a toute la collection ou toutes les collections des arts des Africains, des instruments qu'on disait de la magie, c'est qu'on disait que c'était des choses inutiles. C'est ça qui fait la force de la Belgique, mais aussi de l'exploitation. Nos ancêtres sont en Afrique, mais leurs matériels qu'ils ont produits sont ici. C'est évidemment un problème qui devra être réglé beaucoup plus tard. Voilà. Donc, l'histoire de Tata Simon Kimbangu, il est né le 12 septembre 1887. Il a fait 30 ans de prison. Il a commencé son ministère le 6 avril 1921. Et il fut arrêté. Il a fait beaucoup de miracles. Notamment, il a arrêté le train. Et pour ceux qui disent que Simon Kimbangu n'a pas d'enfants, ils n'ont qu'à se prendre à eux-mêmes. Ils doivent savoir que le train n'a pas démarré pour amener Simon Kimbangu en relégation en 1921 à cause que Simon Kimbangu voulait voir sa femme et ses 3 enfants. Alors, il y a des méchantes langues qui cherchent à dire que Tata Kimbangu n'a jamais eu d'enfants.
Évidemment, tout ça, ce sont des histoires qui se racontent justement pour brouiller la compréhension de la mission de libération qu'apporte Simon Kimbangu. Donc, son histoire, comme vous le voyez, qui défile à l'écran, l'exhumation. L'exhumation de son corps a bel et bien eu lieu. Les jours qu'on allait l'exhumer, il apparaît dans la vidéo même. Donc, ce n'est pas un homme mort. Alors, qui est-il, Simon Kimbangu? Là, devient un autre problème que les spécialistes sont en étude ou ils ont déjà conclu. Il y a un problème théologique, il y a un problème historique, il y a un problème ésotérique là-dedans, il y a un autre problème, on peut connaître. Alors, Kimbangu, qui est-il exactement? Des mémoires d'hommes, les prophètes connus en Israël antique et maintenant, quand ils meurent, ils meurent. Mais Kimbangu continue à se faire voir, Kimbangu continue à parler. Et pas plus tard que cette salle-là, dans laquelle nous sommes, c'est Kimbangu qui a montré cette salle pour venir, parce que nous avons eu 3 échecs avant d'obtenir cette salle dans laquelle nous faisons cette conférence aujourd'hui. Donc, Kimbangu est bel et bien vivant. C'est lui la boussole de cette libération totale, définitive de la République démocratique du Congo, du peuple noir et de l'Afrique tout entière. Et cette indépendance n'est pas entre les mains de quelqu'un. C'est la maturité spirituelle. Nous sommes capables de nous organiser sur le plan électoral. Nous attendons une élection tantôt. Sur le plan électoral, sur le plan administratif, nous sommes capables. Mais il y a toujours des télescopages étrangers. Et ça, c'était depuis 1960, au temps de l'indépendance verbale et politique. Et maintenant, cette indépendance est d'ores et déjà quelque chose du passé. Nous passons donc le cap vers l'organisation de la nouvelle indépendance. Vous nous poseriez peut-être des questions, et ça, ce n'est pas notre rôle en ce moment, mais nous dirons que les Banabilaka sont en mesure de se défendre, de gouverner, de diriger l'Afrique et les pays. Dans le plan de Tata Kimbangu, les 3 Congos doivent être ensemble. Congo-Brazza, Congo-Angola et Congo-Kinshasa. Ça va faire le fer de lance du développement de l'Afrique, du monde. Il y aura une nouvelle politique qui va naître, qui va gérer le monde. Ça ne sera pas le capitalisme, ça ne sera pas le socialisme, ça sera une nouvelle théorie que celle qui va sortir de Tata Simon Kimbangu. Évidemment, il y a dans Kukiele, qui veut dire les yeux sont ouverts, la lumière est arrivée. Alors, dans ces livres, on peut lire, n'est-ce pas, beaucoup d'informations par rapport à l'organisation politique, économique, spirituelle et culturelle de nos pays africains et de l'homme noir. Donc, les libérations de Tata Kimbangu, elles sont multiples, elles sont politiques, elles sont sociales et elles sont esclavagistes, comme nous venons de dire, mais surtout spirituelles. Et en ce moment, nous parlons de l'indépendance spirituelle. Donc, je vous laisse le temps de voir les images qui coulent derrière nous et d'écouter le film qui a été organisé, parce que lui-même, Tata Kimbangu, a dicté ces corpus que vous voyez et il a donné le plan d'organisation de la structure du pays et comment devra fonctionner le Congo. Le Congo qui est multiple, qui est Congo-Angola, Congo-Brazza et Congo-Kinshasa. Alors, tous ces pays sont, n'est-ce pas, un seul pays et ils attendent les autres. La deuxième libération, c'est la libération des Noirs américains. Ils doivent rentrer au bercail. Le temps est arrivé. 400 ans pile, ça tombe cette année, le 20 août 2019, parce qu'ils sont partis du Congo le 20 août, quand ils sont arrivés en Amérique, ils sont arrivés le 20 août 1619. Alors maintenant, cette histoire est terminée. Le retour au bercail
l'heure est arrivée, l'heure de Kimbangu. Et Kimbangu devrait être réhabilité. L'homme noir devrait être réhabilité. Et il doit se prendre en charge au complet et dans tous les domaines de l'organisation. Il est le créateur de la civilisation. C'est lui qui a créé l'Égypte. Et tout est parti de Mbanza Congo. Et nous sommes partis. Nous disons et nous vous remercions et nous vous souhaitons une bonne conférence. Et la période de questions va arriver. Des personnes attitrées vont devoir vous répondre à ces sujets. Merci beaucoup. Merci na papa Mukolo na bolendi sinaye. Tokobenga moto ya mibale ezali Nengwa Nzuzi auti na Toronto aleka liboso pour alimbola biso na lingala. Nous demandons à Nengwa Nzuzi qui vient de Toronto de passer devant nous pour nous donner sa version en lingala. Batata, bamama, pe bandeko, mbote na biso. Lelo tozali mokolo ya misato, mokolo ya zomi na libwa na sanza ya zomi na mibale, na mobu ya nkoto mibale na zomi na mwambe. Tulimboli le 19 décembre 2018. Na mboka Belezi na ingunduka ya Bulusele, yango ebengami likonzi ya mboka nyonso euti na lisanga ya mikili ya poto tolimboli Union Européenne. Tozali awa pamba te biso bana bilaka ya mvuluzi Kimbangu, tobengisi likita ya bapanzi sango nyonso na mokili mobimba po bayoka biso. Tobosana te Bulusele ezali likonzi ya poso ya langi ya pembe ya ngonde tofandisi masolo na biso awa na kati ya mboka oyo. Wapi mama ya likambo? Ezali nde likambo ya boboto libonsomi ya biso nyonso omboka Kongo ya Filika mobimba pe bayindo banso pona libela. Tina nini toponaki mboka Belezi? Bango nde bayaka kokonza biso pe bakumbi biso na bowumbu na mbula tuku mwambe na français 80 ans. Bakonzi biso na lolenge na bango oyo ezangisi biso kimia. Mabele ya Congo ya kati pona bolimboli RD Congo ezali kaka ebandeli ya mokilite. Solo ezali pe ebandeli ya bikelamu binso. Nzambi Mpungutulendo atelemisaki bokonzi na ye na molimo na ye pe na kati ya mboka wana kuna na bakongo. Na mabele oyo ebengami mwanda Kongo na bisika mai na biso esangani na mai ya mungwa. Na lolenge biso tokweisamaki tango na biso ekoki ya kobima na bowumbu biso ba Kongo bana ya Filika pe bayindo banso. Pona kokoba tokolakisa bino lolenge tata mvuluzi Kimbangu abongiseli biso nzela ya bonsomi. Bobo sana yango te mutu ya yambo amemi biso na Kimpwanza ezali ye moko tata mvuluzi Kimbangu. Biso bana bilaka nde tozali kolanda nzela na ye na bonsomi pona kotelemisa Kongo ya sika na nzela ya molimo mpe ya bonkoko na biso. Maemaso alakelaki biso na mokolo ya zomi na sanza ya libwa omobu ya nkoto yoko na nkama libwa na ntuku mibale na moko tolimboli le 10 septembre 1921 na Mbanza Nsanda. Na mobu wana tata mvuluzi Kimbangu akobaki mateya na molimo baoyo banso bazalaki na bonkono ya ndenge na ndenge banso babikisamaki. Kaka na mbula wana tata mvuluzi Kimbangu alakisi biso mwango lolenge tokosengela lipanda na biteni mibale. Dipanda dia ntete na dipanda dia nzoli. Dipanda dia ntete batata ba mama pe bandiko ezali lolenge tokokonza mboka elingi koloba kimayala. Yango nde epesamaki na bayindo oyo bakotaki etelo na kelasi ya bamindele. Bango nde babiengami mindele ndombe. Bango nde basalaki kaka pona mindele. Dipanda dia nzole batata ba mama pe bandeko yango ekozala ya molimo. Ekopesa biso kimia mayele ya bayindo ekomonisama polele.
Tata Mvuluzi Kimbangu alakisaki biso bilembo oyo ekokokisa maloba na ye. Na mokolo ya tukumi bale na sanza ya mwambe omobuya koto moko na kama motoba na zomi na libwa tolimboli le 20 août 1619 bandeko na biso balongwaka mbanza Congo na Ngola nde bakendeki bowumbu na melika na Zakisoneville. Kasi na mbula oyo ezali koya na mokolo ya tukumi bale na sanza ya mwambe omobuya koto mibale na zomi na libwa tolobi le 20 août 2019 nde bakokokisa kama minei tolobi 400 ans ya bowumbu. Tata Mvuluzi Kimbangu alakeli biso lisusu na likambo yango. Bana bilaka banso esengeli kozongisa kimia na yambo mokolo yango. Na mokolo wana Kongo dia kati, Kongo dia Ngola na Kongo dia foi ya mboka Balaza tokoloba monoko moko pona bonsomi na biso kolanda nzela oyo Mvuluzi Kimbangu alakeli biso. Bana bilaka banso bakosangana. Bana Tata Mvuluzi Kimbangu bakosangana lokola bakoko na ya Tata Simo Kimbangu bakobongisa bilamba ya sika pona mokolo yango. Sima makambo maso ekozala mbotama ya Kongo ya sika ingeta. Batata bamama pe bandeko lipanda ya molimo elakisi nini? Ezali bozongisi ya Tata Mvuluzi Kimbangu na esika na ye tokofandisa ye na kiti ya bokonzi. Yango nde mwango ekotelemisa RD Congo na bakongo mibale na Afilika mobimba. Soki bokonzi ya Tata Mvuluzi Kimbangu endimami na bakambi mboka bana banso ya bayindo esengeli bazonga na mboka na bango. Ba oyo pe bakendeki na bowumbu esengeli bazonga elongo. Mabele ya bule oyo ebengami nkamba ezali komilengele pona koyamba bango banso na molato ya sika. Tango ya bowumbu esili ingeta. Bonsomi na biso ezali makanisi ya Nzambe ya mpungu tulendo na nzela ya Tata Mvuluzi Kimbangu. Nkombo ya mboka Kongo ewuti na Tata Mokeli Nzambe ya mpungu tulendo na nkota misusu bakobenga ye Mungali Nzakomba, Mvidi Mukulu, Maweze, Nangila, Mungu Baba, Bongo na Bongo. Bonsomi ya bayindo Tata Mvuluzi Kimbangu nde amipesa kimbeka pona bonsomi na biso. Nzoto na ye ya musuni enio kwa maki na lolenge iso na mibu tuku misatu 30 ans. Wuta nkoto moko na kama libwana tuku mibale na moko tina nkoto moko na kama libwana tuku mitano na moko tolobi de 1921 à 1951. Esengeli lokumu nyonso ezongela ye. Mabele na biso ya Kongo ekweyisamaki na maboko na mputulukezo na babelezi. Bakonzaki yango na kimoyibi. Bankoko na biso banyokwamaki na ndelo ya koleka. Na mobu nkoto moko na nkama sambo na motoba tolobi na 1706. Mama na biso ndo na kipavita atumba makina na moto elongo na mwana na ye na mokongo na banganga Nzambe ya mputulukezo. Yambo azongisa molimo na ye alobi boye. Bino bamindele mwana oyo nazali kokufa na ye na mokongo. Akozonga bakobenga ye Kimbangu. Akotelemela bino. Esengeli bayindo banso to sangana elongo pona kobunda bitumba oyo elobi Tata Mvuluzi Kimbangu. Soki totosi maloba na ye tokomona lolenge mokili ya poto ekokweyisama. Masolo ya Tata Mvuluzi Kimbangu ezali kaka ya kobombama. Lelo oyo bana bilaka bapelisi mwinda oyo eza kongenga mokili mobimba pona kolakisa monene ya Mvuluzi Kimbangu. Batata ba mama pe bandiko. Tata Kimbangu yala ka yala munza ya mvimba. Batata ba mama pe bandiko. Tata Kimbangu yala ka yala munza ya mvimba. Batata ba mama pe bandiko. Tata Kimbangu yala ka yala munza ya mvimba. Mundele tango akomi na mabele na biso
bayoki mateya ya tata Kimbangu epesi bango malili na nzoto. Moyindo akokoma mundele, mundele akokoma moyindo. Wana ezali lisese monene. Tata Kimbangu ateyi bonsomi ya bayindo pona kofungola biso miso. Komo ya mundele ezali na nkota ya bakongo, na Falansa abengami terroriste, moto ya goigoi, ya mabe koleka, lukunya ya koleka, ya ndelo, mobomi, moluki makambo. Makamu isi nyonso tata Mvuluzi Kimbangu asalelaki biso na mokili esepelisaki bamindele te. Tata Kimbangu akangamaki mpe akotaki boloko wuta 1921 kino liwa na ye na kati ya boloko na 1951. Alekisi mbula tuku misato na boloko 30 ans kobetama na fimbo tongo moi pe pokwa to tuki nzete na babelezi pe mokili mobimba bayeba tata Mvuluzi Kimbangu azali mokangami ya liboso na mokili mobimba oyo asali boloko mbula ebele. Mokili na babelezi baboyi kotanga kombo na ye pamba te botomboli ya tata Mvuluzi Kimbangu ezali pona kokundola likambo ya bonsomi ya bayindo na bowumbu. Tata Mvuluzi Kimbangu amimonisaki na ndeko na biso papa Tuzola na Sakibanza Ngiangalele pona tina yango yende azwaki ndakisa na makomi oyo ezali na kati ya buku oyo ebengami Kukiele. Buku yango elakisi biso lolenge ya kobima na bowumbu pe boyebi nyonso pona kokonza mboka na biso. Bonsomi yango ezali biteni mibale na lolenge tosili koyanulela bino na ebandeli dipanda ya ntete na dipanda ya nzole. Bonsomi oyo bana bilaka bazali kotatola ebandi na mokolo ya tuku misato na sanza ya mwambe omobu ya nkoto mibale na zomi na mwambe tolobi le 30 août 2018. Mokanda oyo nalakisi bino epesamaki mpe tokabolaki yango na bakonzi banso ya mindele ya mboka inso oyo ekabolaki Afilika na biteni na mokuse Conférence de Berlin. Bandeko mokolo wana nde tobandi kolongwa na bowumbu ingeta. Biso bana bilaka tomemi mokumba ya kotelemisa kombo ya tata Mvuluzi Kimbangu na bonzambe na biso na bonkoko na biso na mokili mobimba. Tata Mvuluzi Kimbangu azali mokufi te. Tolanda na bililingi ndenge azali kobaluka na mokolo wana bazali kokundola nzoto na ye pona kopemisa yango na mabele ya bule omboka nkamba. Mingi bazali kopanza sango ya lokuta tata Mvuluzi Kimbangu abota te baloki ya Kongo nde bango wana. Boyoka maloba ya tata Mvuluzi Kimbangu. Lokalo oyo ekoningana te soki na moni mwasi na bana na ngai te. Mawa mingi pona bandeko oyo ya bilobela. Makamwisi ya tata Mvuluzi Kimbangu ezali ebele. Tomona nanu te na mokili mosakoli oyo atiki nzoto na ye ya musuni tango iso azali kozonga pe kopesa biyano na kosunga biso. Mbala misato bapimeli biso esika pona lisanga ya bapanzisango ya mboka oyo. Tata Mvuluzi Kimbangu ayokaki kolela na biso yende apesi biso esika oyo tosangani na mokolo mwa lelo. Maemaso tozali kosala yende molakisi nzela pona kosukisa tolobi boye. Bokonzi ya Mvuluzi Kimbangu ezali na ekuke. Nguya na ye ekotambusa mboka Kongo na Afilika libela na libela. Matondo ingeta.